Mama, nini ko mama? Hein? Baby singo koti na ni na ba fruit awa. O koti na ngona salle de bain likambuni mama. Ba toto zolia na mesa. Ba to luka ba fruit ba na baby singa ke yo koti na ngona salle de bain awa. Likambuni ni ko mama na ngai. Nini? Mama na nga oyo likambo nini mama? Eh? Likambo nini ko bande ko mamoyo ya nga yoyo mama? Eh boni mama na ngai. Eh mame yenga. Likambo nini mwa mamo ya ngai nini? Eh? À côté Kyo, à côté mon poule. Okota mon poule a nini ango mama na nga? Mama yo maladi te. Ozobela te eloko ango nini mama ozonyoka maboe mama ya ngai penza ozonyoka mana likambu nini eh na bafruwi oyo memi angwa wa wo mama ya ngai nini mama likambu ango nini bafruwi koti sibiso tina kati maya moto boe nini ko mama ya ngai yengoyo na sana mama na nga oyo nini bandeko eh Ongo fote amwe ya ngai fote ya bilote bokolo banini ce qui m'ont accouché malade, à côté de mon poule, au bacon, au balon, au kioka, ce qui kioki, ce qui coco. Malade ici. Et voilà. Parmi ceux qui ont tué si tôt, tu pommes, on tire. On tue les lala, on tire. On tue ma tite, on tire. Et à moi, elle a un peu de mec, un mec qui m'a dit, mec qui n'a plus ma casse. N'a plus ma casse. N'a tiré. N'a tiré la côte à solution. Mama ya ngai, mama e, yoka na onga na ebiso mama. Omoni bichacho yo zotia mama, yo yoki ango wapi mama zi ana onga na ebisa yo. Yo yoki sango yo te, fami moko kuna na kisasa, mama akufi siba na misatu, kaka na makambwa bichacha oyo. Oba meko, ba meko mama. Yangonga na saa nini na mamo ya nga yoyo penza na saa nini. Na saa kama beo kwa natike la kayo wifi. Nga na moni malamu na kanga ka wifi oyo. Nga natika kwa wifi po otala ka ba teatre otala ko seka ko seka. Ya yo wifi koma batye kongo bololo. Batye oloko yo komi kosala. Oyo oba na kosala kandenge bango ba kosala. Yo po koma kosala mamo ya nga ye. Eh? Siko nini. Nga na kanga ka wifi natika yo boyo to nini. Na malajwe ye. Yangonde solisyon oyo komi balobi kongo bololo. Yo tye. Balobi boyo tye. Loko pe ana poto ezate. Ba fruit siko na ndako ko vanda to ko makotia ka chako chaka chako chaka chaka solution ni oso ziwana yango ba siba meme ngana meme na hospital ba mono zana bokono wana oyo yo lati susi o lati susi biso to kende oke ko sala ba livraison a ligne o lati ba sase kulu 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 ba sase yango te lelo ngana kende ozi ba fruit ni biso na kata mai mama na nga yoyo eh mono na nga ya foti na nga te Et que bien que nana yaki na meka nana nga ki kaka nga yenda nga nga ki nga na meka nga na se tomati nga se tomati nga nga ki na meka natala bato ba polo ba binobela so ko chebo o sangisi lilala na sito o sangisi mo ku kwa mo bololo o ku mo o ku mo che mo ta ko bika kwa nini te minere ba zwa mo te ba pesa ba twala ba bika ba twa ba to ba ko ku fa lo kwa ba ntinjira mo kilo Soki yango ya ko bikisa. Pola nini mindele bako sala komandi tena kisa se kisa yango uta kuna na Afrika ye sunga batu batu ni na pitele na kubuna na TV na bili ni batu bako zira penza bako zira ni kwa na balani wa mamo ya ngaye mama yo tika na okolela nga na ona wako mono mamo zo nyo kwa mamingi mama na nga yo zana maladi wana oyo yo komiko nyo kwa mkomiko lukota yo zana maladi yango nana Bongo yo za malade yango te bongo sikoyo koko mo sala sala bisalo yo sali yo sali ongana mono ba fruit ba to ba komo olia yo komo ti yango boye o ti abo ti abo na likambu nini mama na yaki komeka kaka test o meka test na likambu a o meki test yango zi solution ye bisanga yo ko malade te o komeka test yango na ndenge nini na na komeka kasi na tele na ba to da luka mi solution ba mindele ba ko si ba to ba ko si la malade yo so ki yango mo te ko bikisa Soki furui, soki lilala na sitro, poso lilala na sitro e kombiki sa. Po ani mapesa bato na pitalo, te batika bato, bato makofanda ka bako kufa ka po anini. Soki kise weza pe na friki, po anini bati ndawa te sunga bato. Mama e, mama,
Zara nga na ebiso mama. Po nga na moniko okwa kokufa na nukuta ta na maladi wana te. Yo kwa kokufa pa. Bongo siko kokufa te bongo yo komiko sala ka oyo bisala salo oyo o leko yo leko yo o vanda ka na YouTube na kotike lo wifi yo komino de koyoka balobi mungu abasenzi balobi bwe muko msusu okwa ko sala na insandi na ndakunga na zate yo ke oyo sali insandi awa. Eh muko msusu kwa ko sala loko msusu ya munena awa. Yeah. Ponga na komiko banga siko lingini ni nakata wifi so na wakende musala nga nakata wifi. Natika koboy. Kukatate mama, kukatate yango eko konsoli na juma kasi. Ha? Na juma kasi. Nga na koyoka isu matote. Ah, olobi nini? Nga yenga, na koyoka moto isusu te, na yoka moto te. Mm. Na likabonga na yoka moto te. Mm. Oya koyao, cha boy, eh. Kwa boy, eh. Sa boy, sa nga na yoka moto te. Mm. Nga na komiko bele meledi ni mazine. Ah. Ngana sepeli penza mama lokolo ka osali boye penza na sepeli na dwi kimia eh yo za mo Kristo mama yo kuna na kisaso bandeki ko sambela likola maladi o mama ko milokola moto ali boma oyokyo osali oyokyo ko sala eh mama na ngai yo za mo Kristo bako sabato po ni ko sakana milimo abato po nini makasa ebiki sakato ebiki saka malaria na mboka kuna malaria ba kolobe ko banda na mpomo esoke ku mpomo nde mubakale pe mpomo milinga wana kaka ndenge koti yo peke ko biki sa mpomo ate to banga nzambe okay to banga nzambe pete kona nga solution ya pe na nzambe amen mama solution ya pe na nzakomba amen mama nzakomba soki to ko banga nzambe lokwa to ko banga malaria oyo amota botika ya tena lola. So nyoso toko mata. To banga nzambe ya bana munanga. O nyoso wako landanga. Yoko tala ngoko monanga. To banga nzambe. Amen mama. Totika bisala salu yo nyoso. To banga maladi yote. To haba Kristo. To haba na nzambe. Amen mama. To haba toto bele la kanza kumba. Ya mama langa. Tamu toko bele la nza kumba. Iko mina tango yango. Amen. Nzakomba lo bakike to komisa yena likambo nyoso koyela yo. Bilo bato botanga ka Bible boyebi yango pe Bible bato na lopoto. Bolo bayete nzambe afanda de sika bakomisa ka sika luanze na adoration ezali. To adore nzambe. To akomisa ye to louer ye na tango ya likambo o to louer na bandako na biso. Ata bakangi to vani na bandako. Biso to louer nzambe to louer nzakomba to louer ye akita. Amen mama. Obele nzambe. Ata tote ba provision. So ki maladi ekuyo, provision wane ekotika. To li avote. Ba oba sakuna na malali, ba bato oko abiso. To sambe la pona bato nyo, so pona mokilio. Miso ba Kristo. Bala na nzambe, to sambe. Iyope na lo sambe, ito yambana nu Yesu te. Eko mitamu yo yamba Yesu. Ndeko nanga yeba Yesu, yamba Yesu, lokola mokonzi pe mobikisi. Ndeza lobiko. Ndeza lobiko, pado, baba, mama, tata, pado. Nikole komi mabe, oh. Nikole komi mabe. Potala te honga na zara no zene. Tamo mosusu boko kanzanga yenga po lokola ngala komi mama. Bobi ya ki mama moto yeko sala yete. Mokonzi bo likole yeko luka mama na mwana te. Bolanda Yesu masia. Meshi nabi. Ah mama na sepeli penza mama. Yo zaki mo ozaka mo Kristo.
oyena kisa na poto likola maladi engoki engoko sa kondima na yo okomi lokwa motalinga bela lipoma bazue loko batye na sepeli penza siko na zui kimia na ebike mama langa ko banga lisusu maladi ote po aza mondimi hein na sepeli penza na zui kimia Pobo enenga kina sanga kime na kokende musala na bina kokuta mamo ndenge nini. Me loko teibiso. Loko teibiso penza mama to sepeli. To sepeli penza mama. Nga na zue sengo penza mama. Amen. Ah. Na zue sengo. Pona baki vema soko te ya kiboete. Ah mama na ngana kanga wifi wana. Amen. Na ngana kanga wifi. Mendengo lo bibo e penza. Ponga na ebyo zamo kristu. Depi biyo mto l'exception zela lo sambo. Bongo maladi onde ninge kwesa kondima na yo? E kwesa te suwe. Ah. Nga la mwasi na kondima. Amen. Nga la mwasi na losamu. Amen. Nga la loko la zilieni. Hmm. Ta zilieni ya mbisa ki mwana ya Yesu. Atali ala buki. Harubi. Oh na nga mwana. Ayebi nanu Yesu asorote. Hmm. Ako mina di mbula zomi na mwabe. Hmm. Mama na beka ki yeyaka. Na yambisa o Yesu. Hmm. Kusa loko mwasu wana ya nafansi. Mm. Aya misi bana na Yesu masia. Ndima Yesu kwa mokontipe mobikishi. Mama. Ya. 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 Njambe limbisa kai. Papa limbisa. Biso. Ondo sato kusa. Uyoka biso mawakulu. Toza ya yu sabi. Tambola na biso kolo. Potika biso tenza kumpa. Okuloko ya to tika to meto matana yo loko. Amen. Amen, mama. Amen.